yango nde lelo bozwi chance ya kozwa ba secret d'état nazopesa bino message ya makambo tu oyo elekaka na kati ya mboka na bino oyo toza nango awa tokobanda nanu na likambo ya liboso na message ya pape ya Rome oyo apesi mpona bandeko na ye bacardinal tokoloba likambo ya UNICEF oyo ndeko abe Chole azwi mbongo dans 2 ans ya Fati Beton ye azwi lokola 12 millions de dollars 6 millions fois 2 c'est 12 millions nakopesa bino ba détail nango nakopesa bino ba détail ya rencontre ya ndeko ambongo tango akendaki kokutana na premier ministre kope ezalaki ndenge nini akendaki kosenga nini mpona makambo oyo nakopesa bino ba détail ya makambo oyo Augustin Kabuya mon secrétaire général merci beaucoup Losa tozoyoka makambo ya 19 000 écoles oyo ndeko ambongo basali cop na Willy Bakonga ndeko ambongo azwi lokola 9 000 écoles azwi 10 000 écoles akabeli yango Willy Bakonga or ki ba école wana ezate bino moko boti kotala vidéo moko yoti kolika na côté ya est école moko bazo benga ngo Willy Bakonga école eza ba ezate tableau ezate ba batangisaka bazate me batongika ba nina bango ba benga ngo école Willy on a dit ko so ministère ya justice ko pesa ngo j'appelle bemba attaque j'appelle bemba zali ndeko ya ambongo ba botami na papa moko me bakesani na ba mama j'appelle bemba na ambongo ba botami na papa moko bakesani na ba mama par rapport ya nini parce que ezalaki po j'appelle bemba tango kozala ministre ya justice a kosala effort ya kobatela ndeko na ye na problème oyo ya 12 millions ya UNICEF o asi allié na problème ya 19 écoles oyo ezomona te me mbongo nango ebimaka nayebi bien général Kasongo tokopesa certificat de décès policiers nalobi tokopesa o certificat de décès policiers donc ozo mériter lisusu te même kozala ta policier ya pamba il faut que les gens ba affaire na mususu muto yo otindi na sando otindi na mission nini mission yo otindeli mutu ya sando otindi na mission na cop nini yango nde tokopesa bana mai o bakolinga bayeba mission générale Kasongo atindeli mutu wana na sando tokopesa bino ba numéro na ye soki bomoni koto chef de l'état atelemi sur place azokangela Gentini Ngobila pe azokangela général Kasongo pona nini azokangela général Kasongo bozaka bofandi minute boyoki o na sandu babuki maison telle bayebi biloko bakimi nango est-ce que c'est vrai que général Kasongo ayebi likambo wana te ou bien ayebi mbote bandeko na ngai nyonso o bazali bande ya mboka o bazali na kati ya mboka baye bazwaka chance ya kolanda biso na ba parlement debout na ba mususu bazwaka chance wana te melelo bozwi chance par rapport ya ba téléphone na YouTube na bino esika bozali libanda ya mboka na kati ya mboka pona kolanda président Chris Katemwe oyo amemeli bino message oyo ezali message fort pona mboka na biso Congo ezokende ndenge nini touti wapi tokomi wapi tozokende pe wapi yango nde mukolo ya lelo tozwi mukamo ya kobanda koyebisa bino message parce que na ba parlement debout
ya ba message musu to pesa ka te to boya ka pona ko pesa entourage lokola balobaka entourage ça la mabe yango nde lelo bozwi chance ya kozwa ba secret d'état nazo pesa bino message ya makambo tu oyo elekaka na kati ya mboka na bino oyo toza nango awa tokobanda nanu na likambo ya liboso na message ya pape ya Rome oyo apesi mpona bandeko na ye bacardinal tokoloba likambo ya UNICEF oyo ndeko abe Chole azwi mbongo na 2 ans ya Fati Beton ye azwi lokola 12 millions de dollars 6 millions fois 2 c'est 12 millions nakopesa bino ba détail nango nakopesa bino ba détail ya rencontre ya ndeko ambongo tango akendaki kokutana na premier ministre kopezalaki ndenge nini akendaki kosenga nini mpona makambo oyo nakopesa bino ba détail ya makambo oyo Augustin Kabuya mon secrétaire général merci beaucoup losaku na yo oyo apesaki mpona koyebisa bandeko ya catholique mpona koyebisa abe Chole ke UDPS tozobanga élection te même lelo soki balingi baorganize élection lelo tokokende puis tokoganye UDPS biso moko à travers makasi na biso ba parlementaire de Boutoko pesa UDPS 258 députés biso moko na UDPS et après balé na biso ekozala ndenge nini donc wana eza faux débat Augustin Kabuya lobaki avant tokende élection à 2023 bato bazobetela tolo il faut un recensement esalema tokopesa bino ba détail onip pe asi alobi déjà awa mwana mboka babengi na kombo ya Matata Mponyo a démissionné na niveau ya PPRD FCC a démissionné pour na okende wapi koto bozo kima FCC bozo ya na union sacrée bokanisi union sacrée zali rideau oyezo zipa makambo ya mabe na bino jamais mon frère nazo biso bakotia maboko en désordre kokende na commune ya Selemba commune ya Selemba ko mivuma mikolo pena e komi vrai commune parce que batumine na bakomi vanda kuna mais loko zo kam sanga ezake bandoki wana baobanga commune ya Selemba makasi or que Selemba eza neti lokola commune ya Kishasa commune ya Barumbu tout ça commune ya Selemba donc mais bango baobanga ngo makasi babangela ngo likambo nini yango nde tolobi soki aussi chance ya kosalela mboka il faut osala malamu pour un jour tango kulungu bato babetela yo maboko lelo Joseph Kabila aza tranquillité aza kaka avanda awa mabe par rapport à nini ya mabe na ye Kalef mutom lelo aza wapi merci beaucoup ba nyonso tokoti sikoyo na actualité politique ça va tobandi na likambo ya liboso awa Zoé Kabila ake ko adhérer na union sacrée. Mais tant que Zoé Kabila bayaki na ba gouverneur nyonso awa na Kinshasa aboyaki ko adhérer pona nini mais lelo ndeko wana aye ko adhérer na union sacrée kuna na niveau ya province na ye bato bazali kuna bazoboya ye balobi non jamais ye akoki kozala awa te tango tozotala na makambo ya kobongisa ba province Zoé Kabila kozala moto ya liboso o abongisi province wana mais bato bavandi na Tanganyika balobi ye te pona nini bazoboya Zoé Kabila azala gouverneur kuna balobi Fati Beton longolela biso ye parce que ndeko wana azali ko négocier na ba pays voisins aza ko négocier na bato oyo po basalela Congo na biso mabe yango nde bayebisi ye moyen te o continuer na makambo oyo siko tango azwi bitumba na niveau epa na ye aye siko pona kokota na union sacrée mais eloko ezoka musanga ezake bazoya na union sacrée na idée ya mabe or que union sacrée eza bongo te même biso toloba toyebisa bango boye union sacrée ezali esika ya koya kobatama te union sacrée bozoya pona kosoutenir mokonzi ya mboka mais soki oye pona kosoutenir mokonzi ya mboka mais oza na problème na justice oza na problème na peuple congolais yebaki okozala devant justice pona problème na yo ezate ke union sacrée ko sauver yo makambo wana ezate na kati ya union sacrée Zoé Kabila toyambi yo na union sacrée problème ezate topesi yo kambote yaka vanda na yo mais mukolo bakola musamuli kambo oyo ya minduki kitaki na niveau ya Tanganyika yebaki problème wana esila te toyebi be ba minduki o kitaki na niveau ya Tanganyika ba conteneur ya minduki utaki wapi yo atangi gouverneur de la ville et utaki wapi ezalaki pona likambo nini
bomeki pour na kosala Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo coup d'état et simbité 18 coups d'état et daté pour na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo simbité et kotika la paix ko simbate awa sikoto koti na likambo tolobela na mo likambo ya UNICEF bato lokola babiso tango to bando tanga babanda kopesa biso bakaye ya UNICEF bakomi pena likolo wana UNICEF bapesi biso babiki bapesi biso basaki ya UNICEF. Mais pourquoi pas les lobano bazotanga mikolo bango pe bazoso basaki wana te bango pe bazoso bakaye wana te bazo bénéficier yango te pona nini Congolais congolaise tango tozolo baboye ezali pona kolamusa yo olonga na distraction oyo bazokotisa bino epa ya bayini ya mboka oyo ya ba distraction bazokotisa bino na bato oyo bayebi makambo ya mboka ote au contraire bato bayebi yango bazali yango nde toye pona kopesa bino ba vérité nyonso awa UNICEF bakenda kokutana na mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fati Beton na kati ya masolo na bango atuni bango pa pona nini bino bandaka na banda kopesa bana classe bakaye bozo pesa bango babiki bozo pesa bango bani mais comment que na minute bopesa bango lisusu te alobi bie bandeko ya UNICEF bazongiseli Fati Beton boyi balobi mokonzi ya mboka biso toza na problème te biso to banda kopesa biloko wana chaque année ezalaki na valeur ya 6 millions de dollars mais toye komona na moment moko cardinal wa uti kolongwa mosengo ayebisi bango no bopesa ka lisusu biloko te banda kopesa mbongo 6 millions wana to bongisa nango ba école nzoka ezali mbongo ya kokotisa na kati ya famille na ye bakoma ba millionnaire azala na bambongo atonga bandako o cité mosengo o cité ba biloko wana mbongo wana eza mbongo ba UNICEF vraiment eloko na ebisi bino na lobaka chaque fois que bato bazobundisa mboko bazaka ba congolais mosengo aza congolais mais pourquoi pona ko bundisa mboka na biso babanda ko pesa ye 6 millions par année awa ndenge tozolo baboy Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aza na 2 ans na mandat na ye na 2 ans oyo babimisi ba 6 millions wana bapesi yango ndeko ambongo azui 6 millions ya première année à Félix obana bakotaki classe ya gratuité de l'enseignement alobi toso bongisa école mais na Congo tomoni pe école moko te babongisi yango na deuxième année azui susu 6 millions mususu awa mbongo nyonso anesali lokola 12 millions oyo ndeko ambongo azui po atia na famille na ye evanda bango famille na bango bakoma ba riche bazala bien et puis na ko profiter pour na ko pesa proposition na mwana mboka Fati Beton na ba député oyo ya biso ya union sacrée na majorité oyo Fati Beton azui bon meka ko voter loi oyo on a ko pesa bino na lobela na likambo na ko pesa bino loi parce que naza pe congolais naza na droit ya koyebisa pe mo ba député ko yebisa bango député bo sala boye parce que ceux qui bo sala boye un avantage ya peuple congolais ils ont un avantage ya mboka na biso naza na droit wana parce que naza congolais merci beaucoup négocier 12 millions de dollars awa bato ebele bazo kamwa mais eloko na koyebisa bato na likambo ya procès oyo eti kobima ya gratuité de l'enseignement tozoyoka makambo ya 19000 écoles oyo ndeko ambongo basali cop na wili bakonga ndeko ambongo azwi lokola 9000 écoles azwi 10000 écoles akabeli yango wili bakonga or ke ba école wana ezate bino moko boti kotala video moko yoti kolika na côté ya est école moko bazo benga ngo wili bakonga école eza ba ezate tableau ezate ba batangisaka bazate me batongika ba nina bango ba benga ngo école wili bakonga or ke muntu azo sala biloko azali professeur wili bakonga azali professeur na kati ya mboka na biso yango nde tolobaka mboka na biso bato bazo boma yango ezaka ba professeur bato batanga tonde bazo boma yango sikoyo na makambo ndenge ezokende est-ce que ambongo akozala humilié ou bien akozala humilié te wana eza mutuna mais eloko na koyebisa bino combattant na koyebisa bino peuple congolais na zona musabino ndeko ambongo akozala humilié na kati ya mboka na biso état de droit
ezali pona ko respecter ba test et ko banga mutu moko te. Exemple ya liboso na état de droit, mutu ya liboso état de droit il a kisi biso comme exemple, c'est Vital Kamerhe, le directeur de cabinet ya chef de l'État. Les lois font na prison makala pona nini pona état de droit. Nazo yebisa bino ambongo akozala mukangani. Parce que awa papa pe tango yoki message wana o ba pesie et pas ya ba conseiller ya chef de l'État Fati Beton. Papa sali message. Papa lobby non ba cardinal nyonso basa na kati ya mboka na biso. O bazali na monde mobimba. Mosala na bino ezali pona kosala mosala oyo eza na avantage ya nzambe. Parce que catholique ezali parti politique te. Les autres comme on catholique bazo bima na TV, élection il fait ça les makana 2023. Ah monsieur, yo attention que élection ngo esali na 2023. Yo ambongo yo muto ko postuler ou bien mutu na yo zo kanisela wana ozo luka parce que toyebi ba vérité nyonso. Ozala kamona ya Jano Bemba. Toyebi bien. Tindenge ozo kufa pona j'appelle Bemba wana tozo yeba yango tout. Toyebi bien. Awa sikoyo message na ye azo pesa ba cardinal conseil ya koyebisa bango selon makambo ezo leka na kati ya mboka na biso na mboka na monde mobimba. Il faut que sambela pona mboka na bino. Deux, il faut que sambela pona président de la République peut soutenir le gouvernement. Est-ce que ambongo azo soutenir le gouvernement na biso? Est-ce que ambongo azo soutenir chef de l'État ou bien ambongo ako kende pe na ndako asambeli pona mboka oh jamais n'intimité. Attends que yé alingaka Fati Beton te. Et puis nous avons profité pour nous ebisebino eloko nini catholique ba sepela kana Félix te. Ba cardinal ya catholique o ya Congo, même na Congo te na Afrique. Cardinal moko te akotika la ko sepela na Félix. Par rapport ya nini? Na catholique biso totanga na ba école ya catholique. Mais na sambe na kuna te. Tango zo kende na église wana bazala kana mai moko o babwaka kaba. Babwaka la kabato. Mai wana ezalaka mai ya banani eutaka wapi ezalaka ndenge nini. Mazo ebisa bino ezalaka mai ya bibembe. So muto akufi basokoleli ye mai wana bazwi mai wana baye bapanzi yango bato yango nde esalaka makasi na bango. Mais eloko nini esali po bango bayokana na Félix te. Or que mai wana bazwaka mingi ya bato basali succès. Tango Etienne Tshisekedi wa Mulumba kufi bandeko wana bake na niveau ya Belgique pona ko récupérer mayo basokolele papa Etienne. Nsoka Gélard Mulumba asi abengaki déjà Félix azalaki na président ya UDPS. Abengaki ayebisi monsieur attention na mai o basokolele papa na yo. Catholique balingi bazo yango. Nde Félix abengi na niveau ya Belgique o azalaki ministre intérieur na tango wana azalaki camarade ya Félix ba sécuriser ebembe ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Bazwa ki mai wana te. Yango nde bazwa mukano ya ke bakotika la ko soutenir Félix te atamuke. Bakotika la même ko soutenir mutu moko te oyo ya kobima président na niveau ya UDPS. Lokola babanda obumbisa UDPS makasi mais Dieu merci UDPS bazwi pouvoir. Sikoyo yango nde bomoni Gélard Mulumba yaki ko démissionner na niveau ya Kiabe kuno a démissionner pour l'année parce qu'abimisaki secret na bango. Oyo bango basala na yepe abanda ko sala yango bandaka. Tango moni siko balingi bazwa mai ya ndeko na ye nde abimisi secret on n'est pas fatigué quand pe alobi non jamais bako ekoza la teke papa na nga akufi bato musuba tikala a bazo salela honneur ya papa bazo salela chance o papa zalaki nango. Yango nde aboyaki. Yango nazo ebisa bino ata na ndoto catholique kotika la ko soutenir Félix te. Na ebisi bino vérité. Et kotika la ko soutenir te parce que Félix aboyi ko pesa bango mai wana. Toleki na makambo mususu. Aho tosi tolobeli likambo ya UNICEF. Aho nasi na ebisi bino ndeko wana aho ozala mukanga mikala mingi te. Ndeko abe ambongo. Aho ambongo akenda kokutana na mwana mboka Sam Lokonde. Jean-Michel Sam Lokonde, excellence. Bonjour. Na sepeli comme on a sepeli na makambo na nyonso mais gouvernement ezo mais en tant que peuple congolais bazozela social na bango parce que gouvernement oyo congolais nyonso esika aza apesi yango chance pona kosalela mboka na biso.
merci. Akende kokutana na ye basololi pona likambo ya liboso asengi deux ministères. Sama lokonde pe abengi un problème et ça te na kopesa des ministères. Zoka des ministères wa bando luka ezalaki pona kozo ministère ya justice na ya travail. Ya justice ezalaki pona kopesa ngo Japper Bemba. Pona nini kozo ministère ya justice kopesa ngo Japper Bemba atake Japper Bemba zali ndeko ya ambongo. Ba botami na papa moko me bakesani na ba mama. Japper Bemba na ambongo ba botami na papa moko bakesani na ba mama. Par rapport à nini parce que les allez qui pour Japper Bemba tant que la ministre de la justice a causé un effort il y a combattre l'andéconaye na problème il y a 12 millions il y a UNICEF aussi allé na problème il y a 19 écoles où les hommes ont été même bon on a moins bimaka il y a monde abando ça les locaux après qu'on loue d'après Martin Fayulu tout ça tu as vu Martin Fayulu les autres on a passé vers la zone Kabulo mais porte ils a déjà kokangama mais c'est Martin Fayulu porte déjà kokangama na oye bisabino atinda kinde komusitu na niveau ya ambassade ya France na notre suite botika pe bozo ba wana bozo ya pona kosaka na biso or que biso na notre suite o ya biso ti yango nde tokoloba boye boya problème exact mais bino pe boko vanda comme ba joueur ya réserve biso to sala nan parce que biso nde toza na volonté ya le peuple d'abord biso nde to kosala solkan na biso ya le peuple d'abord to continuer. Mais si ma yako senga na eba biloko nyonso wana sama lokonda yebisi ye problème ezate na ke ko yebisa Fati Beton zo ka yebi déjà que et pas Fati Beton eloko abongo ekolekate bien sûr ekolekate to continue likambo ya Karine capitaine Karine o ya bomaki Rossi Mukendi o yo peuple congolais balelaki devant justice balobi tozo senga justice et ça la musala na yango toye ba vérité ya makambona na bomaki Rossi Mukendi vraiment les londenge sa bo justice na biso et répondre na mituna ya ba peuple congolais et répondre na kolela ya ba congolais awa ndenge na zolo bana bino Karine aza condamné 20 ans en prison to boite to ndimi to sepeli to beti maboko lokola bakangi aza condamné 20 ans en prison et après tozo senga pe ba procès mususu o ezo telema tolingi toyeba nani atumbaki bureau ya UDPS na 2016 nani atumbaki yango bato bakufaki na kati ya bureau wana ebele makasi justice bosalela biso musala o tozo senga bino lisusu nani abomaki Shebeya justice lokola bo répondre biso na likambo ya Rossi Mukendi makambo mususu yango nani asalaki ba biloko oyo bino moko boyebisa biso tokoyeba yango epa bino mais biso moko toyebi déjà parce que biso moko tozalaki ba victime tozalaki wana tango bazotumba bandako ba biso tokima tosote ba mire tokima mbamba bendaku wana biro ya UDPS bazikisa yango bato bazalaki na kati bazika bakufa to ebele ba combattant UDPS bazali bato il faut toyeba pe procès wana ezoki ndenge nini il faut toyeba procès ya likambo ya Mzee le père o akufaki lokola nyama o akufaki lokola ver o akufaki donc trace na yezo yebana te kokanga ba innocent kotia bango na prison muto aboma le père atikali na kati ya mboka azodondwa azoyiba lisusu mbongo ya ba congolais azoboma lisusu ba congolais mususu vraiment et ça passe il faut toyeba yango parce que amaka munenge tozomona ezokende tozomona ke doya komona parce que likambo ya justice nazokota lisusu likambo ya Gabriel Mokia mwana mboka Gabriel Mokia oyo bino ba juge bopesi droit na ya lopango na yo ezali na niveau ya Gombe côté ya 1 heure ya bureau ya 1 heure bosi bopesi droit ba libérer yango mais général Kasongo azokende parce que place wana supermarché ezali
azozwa mbongo ya bato ya supermarché wana parce que musala etikali place wana ezali général Kasongo il faut assigner atinda la police bakende kuna babimisa biloko wana biloko ya bato baza kuna na lopango libanda ti lelo général Kasongo azosigner yango te or que aza déjà na mukanda na biro na ye azolinga kosigner yango te po balibere lopango ya bato ya Gabriel Moke atiki bato wana bavandi wana bamwa ezokende kaka il faut toyeba lisusu or que lopango eza ya bato mais général Kasongo azozwa mbongo mpona kobimisa bango azobimisa bango te atiki pamba mpona nini général Kasongo azoyekisa biso soni awuti koyekisa biso lisusu soni awa na zandu na arrivé ya chef de l'état bino bokanisi ke makambo nyonso toyebi yango te ndeko asana apesi bakulu na mbongo apesi ba syndicaliste mbongo apesi ba commerçant abimisi mbongo ezalaki 16 milliards de francs congolais apesi bango alobi tango chef de l'état koya bino bokoyemba banzembo bozofinga Gentili Ngobila bozoloba na chef de l'état ke ye moto azobundisa yo po bafongola zandu bato bazonga na zandu yango nde Gentili Ngobila azotelemela ye makasi mais malgré mbongo bapesaki bakolona basali mwa mobulu na bango masasi ebetamaki eloko esalinga mabe ezali ya colonel oyo général Kasongo tindi na zandu po akengela zandu nayebi bien général Kasongo tokopesa o certificat de décès policier nalobi tokopesa o certificat de décès policier donc ozo mériter lisusu te même kozala ta policier ya pamba il faut kende kosala ba affaire na mosusu mutu oyo otindi na zandu otindi na mission nini mission yo otindeli mutu ya zandu otindi na mission na cop nini yango nde tokopesa bana mai o bakolinga bayeba mission général Kasongo atindeli mutu wana na zandu tokopesa bino ba numéro na ye soki bomoni koto chef de l'état atelemi sur place azokangela Gentili Ngobila Gentili Ngobila pe azokangela général Kasongo pona nini azokangela général Kasongo bozaka bovandi minute boyoki o na sandu babuki maison telle bayebi biloko bakimi nango est-ce que c'est vrai que général Kasongo ayebi likambo wana te ou bien ayebi yango nakopesa numéro bokobenga nakopesa bino ba vérité et après lokola likambo ya TV ezangonga totala pe ngonga tozokende pe moi rapide ezali première émission nazasi que deuxième émission na troisième na ba oye kolanda nena koyebisa nde bato nyonso bo s'abonner makasi na chaîne oyo boko banda kozwa biloko ya se amai nayebisa bino boko banda kozwa biloko ya se amai boyoki na première fois nazo beta nazo kanga na beta na okanga awa tozo féliciter mwana mboka Antoine Kiseya oyo abimi deuxième vice-président na CPI nalobi muntu akotia Joseph Kabila maboko ye wana muntu akotia Joseph Kabila maboko ye wana ndeko na ye congolais ndeko na ye te ndeko na biso ba congolais parce que Joseph Kabila sa muta vraiment bandeko na ngai oyo tozalaki nango na tongo lelo na yebi yango wana eloko na kosenga na bandeko nyonso mukolo oyo justice endimi pona kobimisa biloko biloko ya bato baza na lopango ya Gabriel Mokia biso nyonso il faut tozala place wana to soutenir état de droit tolobi te que to ke ko soutenir Gabriel Mokia tolobi tozo kende ko soutenir état de droit état de droit muntu aye nango na kati ya mboka na biso c'est Fati Beton. Oh, président Chris, tu comme une photo na Gabriel Moki après comme il non. Dans le lobby, tozo soutenir état de droit. Le plan où y a batu basi libéré en déjà qu'on a la justice. Mais général quand on ozo bloqué en pour na nini tilelo, ozo signer. Il faut signer au tin dans la police va libérer le plan où y a batu. Y a monde to lobby jour wana, elle n'est qui est le vendredi. Batini yango na lundi. C'est-à-dire lundi biso nyonso tokozala place wana
tokosunga pe bande ko no lokola bango bazui makasta ya kobimisa biloko bango moko biso tokosunga bango to bimisa bango biloko wana libanda bazo biloko na bango ba luka esika musuba keni ba tika lopango ya bato et après lopango ya moka ezaka wana te gouverneur ya banque centrale soki tolongwe kuna tokoya epana yo soki tolongwe kuna moka ya récupérer lopango na ye etikali pe ya yo après 5 jours 6 jours obimi pe otiki eloko ya bato faut que eloko ya bato mukolo eloko na ye azali akufi te ozo baliaka eloko ya moto akufi mais jamais eloko ya moto azala ndi okole yango pe te parce que tozo soutenir Gabriel Mokia parce que azo soutenir vision ya chef de l'état et le peuple d'abord yango nde tozo soutenir ye ezate que tozo soutenir ye apesi biso mbongo bola bonono tozo soutenir ye parce que azo soutenir président de la république Gabriel Mokia tozana simana yo ou récupérer biloko na nyonso et régime passé ba uti ko sala buso ba wan oko récupérer yango merci beaucoup na bande ko nyonso balandi nyonso o ba landi biso na ba information nyonso o to pesi mukolo ya lelo to yebi ke ba information mususu ezoya chaîne na biso ezali version nouvelle TV. Na version nouvelle TV boko banda kozwa ba vraie information ya président Chris Wababa. Comme on a président Chris Katembwe Wababa. Donc na chaîne oyo boko banda kozwa ba vraie information. Pour bozwa information ceux qui osent na posa ya kobenga président Chris pour na ko tourner le kamoko oyoki ba bimisi yango vraiment vérité wana te boko benga na numéro plus 243 85 315 95 09. Ezali plus 243 85 315 95 09. Ezali numéro to sala la WhatsApp, ezali numéro ceux que bengi toko yambayo sans problème parce que kanga makate ezali numéro ya mwana musali na bino oya ndimi pona ko banda ko pesa bino ba information okobenga pona ko soutenir okobenga pona pona ko réglamer likambo moko okobenga pona ko loba makambo ya mboka na biso il faut bo soutenir biso bomoni ndenge tozo sala émission makele le koto vraiment hein likambo esala na pas ces ndenge ni naza président parlement debout ah on a ba parlement debout toloba loba trop na opposition ti na parti au pouvoir mais il faut pe biso pe to zwa kaba moi bafle ya ko bando ko range na ngona ba parlement debout tango toloba ka likambo ya ba bafle bande ko na biso tozana bango na union sacrée bande ko na biso ba conseiller chef de l'état bande ko na biso ba ministre ba député allez bango siko ba kenda ko batama soki bayoki ke bazo sengelo tozo senga ba baf na la parlement debout to arangaka lokola ba parti au pouvoir mais tant tozo senga ngo bino bokima ko bozo kima po banani ba pesa biso atangena biso na tozo misala te bino bosi bozo musala des yango bozo travailler mais biso tozo travailler te mais tondimi chaque matin chaque soir pour na kopesa ka peuple congolais vérité pour na koyebisa bango makambo ndenge sokeni mais bino pe bo soutenir biso na makambo nyonso tozo sala pour makambo ekende bien vraiment merci beaucoup ceux qui bo benga na numéro wana boko zwangai tokosola makambo nyonso na sepeli makasi na bandeko nyonso bakolanda makambo oyo tobimisi yo mokolo lelo vraiment ba diaspora nyonso bazali banda ya mboka o azali mwana na bino Chris Katembwe azali président du parlement debout na niveau ya zan to aranga ka to sala ka makambo tu na kosenga na bino toza na problème ya ba bafle eza te ka parlement debout na ngai ba parlement debout ebele ya na problème ya ba bafle ceux qui tosi bafle parce que tozo mona ba parlement debout ba bazo ya ebele makasi tango zo range ozo ba makasi wana voix ezo bi makasi kotoyo okozwa ba hémorroïde kotoyo okozwa ba maladie ebele mais ceux qui tosi ba bafle on est à la capacité de $120, $130 aussi baflo na to sala nango musala bolodi bozo soutenir Fati Beto bango ikasa boy pona ko soutenir Fati Beto bo soutenir pe Fati Beto na makambo ya ba parlement debout parce que to sala musala kuna hein
Et ça m'a bêté le rôle en altangi comme ça. Non, péché, ça. Et ça péché parce que ça n'a qu'à tenir sacré, l'union sacré pour soutenir le chef de l'État. Mais bisous tous à battre, tous aux panza sango malam ou ya fati béton chaque matin. Il faut tout penser yango na condition, na bonne condition. Ce que bonne condition na to ko penser yango ndengeni ba to lobi ba bafle. To senge loko mususu te, na senge mbongo ya 40 te, na senge mbongo ya libala te, to senge mbongo ya bafla to sala musala na biso. Na ko profiter malgré le jour ici les joyeux anniversaire la première dame maman Denise Nyakev Tshisekedi mère malgré au baki ça parlementaire debout banda ozawana otikala ko ya ba président parlement debout oza maman na biso to ko soutenir yo kaka tozo le bela makambo ya baba frère na ba parlement debout maman Denise na éviter ceux qui oyoki tous les conseillers maman Denise o bayoki nini boka tata moi eloko wana bopesa ye boyebise ba président parlement debout baza besoin ya ba bafle ya kolobela makambo ya Fati Beton ya kolobela même makambo na ye moko. Merci beaucoup na bande konyoso tokutani mbala sima. Merci beaucoup.